Mote, Pematon, Nabandegonoso, Oba Messana, chaque fois qu'on a bisoura, na émission Tango ya Baindo, Lelo, comme Bon Messano, Toyambisusu, Nekonabiso, le messager, ya Bako Konabiso, messager Koko Kipulu. Mote, Koko Kipulu. Mbote mingi, matondo mingi na mokili mumbabazo landa biso bo mumesano na pesi mbote na emoko Mike Shaw na le grand réalisateur ya emission o tozo benga loko la tango ya baindo lelo tozo na bino pona hotel sabino mabomba ni ya ebandeli ya mokili kino mo imwa lelo pamba te nzambe alinga mokili na euta kalande akabele biso bo moto o tozo na to sepeli penza nenge o répondre na invitation na biso lelo lelo tunga tolo bla sur contact ya esprit divin noir Koko Kipulu yo en tant que messager motinda miaba Koko na biso expliquer biso nanu ba esprit divin noir baza banane ezali sengo mingi tokobombe loko moko tendenge mvulusi kimbangu ayepisaki yango po elele utatis ville kuna na mbanza ngungu le 18 mars te kasi na le 3 octobre 1921 bakoko baloba epolele ete liloba na bango ekotelengana te pe ekopola te lokwa mayebo na kati ya zamba donc soki totali na bozindo ya koyebisa mabombani oyo toyei nango lelo sur makambo etali contact des esprits divines de l'homme noir elingi kolobaka bato nyonso ya mokili esengeli bayeba yango malamu ete chaque peuple azali na milimo na ye ya petwa donc soki tobengi les esprits divines de l'homme noir elingi kolobaka ezali bato nyonso batambolaka sembo uta kala tope batambolaka na nzambe elongo lelo oyo bakoma ba esprit pe milimo na bango wana ekufa te ezali ko fonctionner na kati ya mpepe na kati ya moto na kati ya mai na kati ya mabele pe na kati na biso batu pona kozongisela biso revenu du commencement ça veut dire na kati ya mokili fo mutu mwindo ayeba deja ke uta kala bakoko na biso bazalaka na ancien testament comme livre oyo ezolakisa mabomba ya mutu mwindo na ba plan nyonso et ancien testament le loi yeba na raté bato ba mboka musu ba yeba yibi yango ba ke ba décortiquer ba bimisi ba petit ancien testament na bango biso lelo to komi ko landa yango ndesko to ye ko yebisa na batu ke esengeli biso peto za na bondeko na milimo na biso nyonso etambolaka petwa uta ebandela mokili pona ba fongwela biso bozindo ya ko comprendre réalité ni onza balinga ito za na ngona kati ya mokili to sepeli vraiment na réponse na yo pourquoi to sengeli to zalaka na contact na ba esprit divin esengeli mutu nyonso tu aza na contact na milimo pona misu na efungwama pona boyebi na ye ekota na kati ya bozindo ya mokili na kati ya makambo wa nyonso tokoloba yango polele ete soki biso bato tozali na contact te na milimo na biso mwaye tozala na fonctionnement ya malamu ekozala te mwaye toyeba utilité ya mokili oyo nzambe apesaki biso ekozala te donc yango tolobi deja ke mutu azalaki permis uta ebandeli ya mokili ete akuzala na contact na milimo na ye puisque milimo wana bazali bato oyo bavivraka uta kala baza na mayele ya kala bango nde mutu bakozongisela biso bato oyo tozobotama lelo mpona totambola na lolengo bango batambolaki mpona mokili ezwa baconséquence te kasi lelo mutu mwindu aperdre contact na ye akoma osalela ba esprit blanc etango azosalela ba esprit blanc azoyeba esusu makambo oyo ye akosengeli kosalela te yango tolobi ke na kati ya makambo etali contact des esprits divines de l'homme noir pona kokota na contact to na bondeko na milimo nyonso ya petwa ya bakoko na biso loposo moyindo 1 esengeli toyeba ba caractère na ba principe na bango toyeba ba couleur nini oyo bango basalelaka toyeba ba élément nécessaire ya table d'alliance na bango toyeba ba nzembo ya glorification louange pe ya invocation ya mutu mwindu ya kobengelaka ba milimo wana nyonso pe toyeba bakombo na bango toyeba biloko nini oyo bango bandeye kolia oyo ekozongisela biso bondeko wana ya kala mpona tokundola mabomba oyo bango bazalaki na yango donc mpona koaprofondi matéria na biso ya lelo tokoloba ete milimo misusu na kati ya mokili elingaka ngengele donc soki tobi ngengele ezali cuivre mondele mutu abengai cuivre me akutaki koko abengi yango ngengele soki totali milimo nyonso oyo elingaka ngengele ezali milimo ya mopepe soki tozwi milimo ya moto elingaka pupu pupu ezali oyo bazobenga zinc elingi kolobaka avant mondele asala andré kalashnikov to asala mag to asala baminduki nyonso oyo ya oprocédé na yango akutaka bakoko basalaka deja munduki moko babengi pupu bazobomela nyama na zamba to mpe bazobomela nzoko seke milimo nyonso tu oyo etambolaka na kati ya moto elingaka pupu
pe elingaka biloko nyonso o ezali na kanda makasi mulimo nyonso o ezana kati ya mai elingaka biloko ya pio milimo nyonso o ezana kati ya mabele elingaka biloko ya mabele biloko ya mabele tolobaka ezali kwa mikwa banyama ezali kwa ba partie du corps na biso nde lelo to mwa sorcellerie zo sei la ba partie du corps mais na partie négative. Or, biso to esko ko contredire to pe ko contraire milimo nyonso to sei la négativité biso to na esprit ya positivité pona ko laxation ko kenzambe uta kala asala mokile na positivité mais aboya ka mutwa za ndoki aboya ka mutwa za nganga aloba zo mutwa za nganga azande nganga ya kosangisa biloko ya nzambe o ezamba démonstration pona to sala ngo misala. Donc elingo lobake na kati ya makambo to kobakisa ete parcours général des esprits ezali na groupe ya ba esprit ya moto basalelaka ba element mai ezali pe na ba groupe ya ba esprit ya mabele o esalelaka ba element le msu ya mupepe ezali pe na ba groupe ya mupepe ya ba esprit ya mupepe o esalelaka pe ba element le msusu ya mabele. Donc ezoko se ressemble bango nyonso ba tambo na combinaison mais soto kiti na kati ya makambo etali classe des esprits noirs to mona ke ba esprit ya moto batambolaka na ba element ya moto. Ba esprit ya mupepe batambolaka na ba element ya mupepe. Ba esprit ya mai batambolaka na ba element ya mai. Ba esprit ya mabele batambolaka na ba element ya mabele. Tokoti na kati ya makambo etali premier principe pour se familiariser avec des esprits pona kotonga bondeko na milimo na biso. Kolata bizaleli na bango na nzoto na biso mobimba pona kobenda présence na bango tango nyonso e assister biso na ba makambo. Kokanisaka bango tango nyonso pona fonctionnement ya mobimba ya bomoto na biso ekota na bozindo ya mokili ya Nzambe. Pona kotanga pona kotonga bondeko na milimo nyonso ya biso loposo moindo o basalelaki Nzambe na bosolo esengeli kosalela ba makambo na bango nyonso o bango bazalaki kosalela. Pona kofongola to pe to fongwama na ba makambo ndenge na ndenge. Nzakomba akela biso batu pona lobi kuna tokoma ba milimo to pe tokoma ba esprit na tina ete tokota na bozindo ya mokili yango nde ekotombola o tozokobenga lokola mokili na ndenge ya malamu. Tozwi recommandation des esprits. Chaque esprit ezali na ba air na bango o batambolaka pe ba jour na bango baza pe na ba couleur na bango pe bazali na bilia na bango o epesaka alimentation. Toza na visite volontaire des esprits. Dans la carte de visite volontaire des esprits, on est allé programme tracé et pas à esprit wana pour na à visiter yo. Donc tu koki pe ko lia o tozo ko benga lokola tu koki pe ko koyan ba koki pe ko visiter biso na ndoto ba koki pe visiter biso na bomoto on est à volonté na bonne mtezo ça mais tozali na visite recommandée des esprits on est à suko mutu nde mutu asali siège moko oyo abanda ko faire apparaître ba esprit nae. Donc ce biso to yebi makambo ala nyons tu nde to kozwa sikoyo o tozo ko benga e ko mema biso na makambo etali les airs déterminés. Donc na kata visite recommandée mutu a okoma na ba principe mo na ba caractère ya ba air mo déterminé o ya ko kuta na ba esprit na eto ko sola na ba message na kati yo tininga na tuno question moko hein nde ni mutu ko sala po kuta na na ba esprit divin noir. Mais oui, il y a des pratiques au mutu akosala puisque bakoko bande ko benga ba esprit na bango même batu o ba osamba na ba église chrétienne to na ba église musulmane bazo sala pe ba appellation des esprits bazo tumba ba chulai na ba église chrétienne bazo tumba ba asan bazo ko utiliser ba mai. OK Nzambe nanga sale mokili apese déjà puissance mon na kata mai nyonso etambolaka ezan na puissance ya purification. C'est que mutu nyonso azana toa ko jwa pe mai o etambolaka atiamo na ndaku na ye asengi Nzambe abinzambe mutu pe senga mai o mwana nga za maladi nazo bikisa na kombo nayo. C'est que tantôt lobela bakoko bakoko bazali banzambe ete mais bazali batu o balakisaki biso puissance wana ya solo. Ce qu'on a kata bakoko il faut tout kabola ba catégorie pour bakoko ma bepe bazali o bazana na kata ba coutume. Yango le loto mona batebele ba osela makambu ya Nzambe bakoko mais ba msu ba osela makambu ba coutume mais ba okansa ke bazana réalité. Nzoka Nzambe akoko aza kutimiete. Apesa ende bakoko kutim pona protection familiale na bango ezala na logique ya pose différencer na ba nyama. Poto za lokwa ba nyama te. Me na katya ba kutim bakoko o mayele bavanda ki basangisa ba kutibelema ya kutim ba bimisi culture. Nde to bige Nzambe azali o tozo benga lokwa culturel. Ça veut dire na makam o soko biso tozo lokwa tozo formuler ne ba piste d'action na biso pona mutu mwinda ba ndoko se retrouver si pona milimo ne po milimo ya nyosu bazaka na biso deja. Ba visiter ka biso ernios ba kabela ka biso mais toujours se retrouver na babola mo bon ba opesa biso te puisque to changer ba identité
Koko na olem so azaka bongo. Esprit na eti lelo etambo la rapo na ko soutenir baka bongo nyons tout ya famille wana. Mais au moins que baka bongo famille wana ba changer ba kombo ba koma ba Michel. Si ko esprit ka bongo tango okende ko luka bango na adresse na bango na identité na bango. Ok, kouta kuna adresse etika la vide bango ba koma na bango ba Michel. Bango ba koma na bango Ulanda oto obenga loko la Israël. Ok, Israël a zan identité na ye. Congo pa zan identité na ye. Amérique pas une identité, c'est un petit tombeau. Tu as mis ce qu'on a causé, ça, désordre planétaire, oyo, bachela qui bisou na katia mokili, pour na tout perdre contact. Même les lots, on a que moutoumoun d'union, soit au sambe, à ta au sambe, à l'église, nzamba yo karabiso, mais ma kam tout bat au sala, et ça le roi bazo telengana, en rond. Bah, on contacte na bango nzambe, pour moutoum ta zana direction na oyo, à cause de la contact na nzambe. Moutamoutazali na principe na caractère na esprit na ye. Ba esprit chrétien, ba la visite pour nous sommes, mais il faut qu'on a mis sous, il faut fou kama. Mais biso pe esprit na biso, ba tout le monde, ba la visite pour nous sommes, et pour nous sommes, mais il faut tala et sika au moins et bimaka. Ouverture du monde. Il faut revisiter ba astre. Mais moutoumoun na ye bimaka mouanate. Yamou moun soko tozan akata ba principe ou esengeli to landa pour nous yébake. So totali na makambo itali, ou tozoko bien galokola, to outi na kata makambo itali, visite volontaire na visite recommandée, mais so tozui siko yo. Deuxième principe, quand on a esprit nyons tout et longo, o batambola gina nzambe et sengeli to yeba bizaleli na bango. Malamu pona ko batela likabo to pe makabo nyons o bango ko pesa biso pona bolamu ya mokili. Donc uta kala to zaki olandi boye bakoko no baye biso baluka simanda kuzwa el sac moko izana. OK ozu yango melo kwa batu moral na bango ezaki bloqué bungaki et comment que soko zui o ezaki ndoki o ketike la pasteur. Yango na bakoko ba bloqué pona to souffrir. Tant que tu souffres, biluka luka tu bande luka, il y a mon ami qui guide biso ce côté qui s'est retrouvé na porter na biso au et tu paye ça mon congo. Donc porte na biso ezalise la biso, tant que tu fongola, il y a mon pote bande rozoa, au tu bien luka va revenir, il y a part du gâteau na biso. Donc moi na Congo ni au moins l'Afrique ni au tout, tu as une grande bénédiction en Zambie et la biso, biso tu paye ça mon congo. Si quoi il faut tu bande rozonga, tant que ma relation na biso na ba esprit blanche ni au tout, au ba yé la biso. Soit dans les Africains, aux rois musulmans, t'es tant encore musulman, au travail, dans l'esprit, à bas musulman. Au yébi bangote. Bangote, bah yébi yote. Donc, il faut fonctionner ce qu'on a l'esprit, n'a pas dans l'avion. Il faut yébi, bah, esprit, ni, ni, oyo, et ça, n'a ma kamboana. C'est que, n'a qu'à t'as l'esprit, soit, t'as dit, autant, à l'autre, autant, bah, combo, y'a bah, esprit, ou y'a bisou, bah, tout le monde, n'a pas classe, n'a pas, on est au lobby, que, mili, mon yon, tout y'a paix, toi. Ou y'a sembo, y'a n'za combat. Apesa bango responsabilité ya kosunga kabiso tango nyonso. Donc nzambe nanga sala mokili na ye azaka ye mokote. Asalaki mutu, esprit na ye wane koti na kata mutu. Pona ko fonctionner mokili. Seke na mokili yo mobimbe zali na baye génération ya bandele ya mokili. Ti odela batambola ki sembo ta nzambe. Ba génération ya ki sima nde ekota ki na oto zo benga lokola bokeseni. Yango to bike nzambe apesa deja responsabilité ke mutu nyonso tambo amalamu na kata mokili. Après liwana etanga ko ma esprit a okende ko kuta département misale jose la ekuna pona ko service ko ba vivant o batika na kata mokili. Kasi pona ko réception ya lisungi na biso esengeli to batela oto benga lokola identité na biso. Donc so to zaka ba kabongo to tika ba kabongo. Tokoma ba Michel te poso to changer ba Michel identité bungi yango mwen ba mobutu ba yeki ba bay recours à l'authenticité mais et ça le mérite puisque ba bande ko zipa makambo wana po mutu soka zongeli kombo na eza puissance mais mutu soka lati kombo ba to mususu akotelengana akozala na soutien te yango le mwen mutu mwindo azo lela tato leli ba passe soto bomi ba kombo ba pa ya balati sa bisote eza blocage atato leli ba passe soto yebi modèle ya ko contacta ka ba mili mon abisote to kozala fermé. Tout ça les logos mon gota tout temps ba classe mindele ndenin ti le logo moi tout ça ba vionté électricien a ko ça câbleté a bika ko bon ça paraît au monde la salle mais ba koko bazola ça que na kata mon pépé bon bazali na kata moto bon bazali. Donc il faut toyer parce que auto zo bien le quoi caractère des esprits puisque chaque esprit azali na quatre capacités ya bizaleli oyo et simbi bizaleli nyonso ya mokili mobimba ndeto ba ke tozana quatre éléments. C'est que quatre éléments ne représentent quatre capacités à bizaleli oyo ezo faire fonctionner bisonyons tout na kata mokili. Mais sengeli bato baye ba déjà que boumbu et bebisi oto zo benga lokwa bomoyi ya batu na kata mokili pe ezongisi évolution ya batu sima lelo mutu mwindo atika ki di bazo bo ya salate. Azwi ka bo mundele ne mtasala siko mutu mwindo pe lingo bando découvrir que yende mtabanda ki makamnyos tout na ibandela mokili avant ba mindele basala. Ya onto bige banda mokili banda kino lelo tozali kana 14 generation ya bandela mokili oyo batambola ki malamu biso ba generation nyoso totikala ki na sima 14 generation wana to tambola na bokeseni
il faut ce que tu luka to traiter bo ke seigneur ne utaki wa bipo na to zonga sikoyo na lune oui pour permettre biso to se retrouver na na bénédiction na biso mais soto kitu sikola makambo etali quatrième principe boto si ya mibeko pona ko fongola linongi na biso to pe vision na biso emo na musika komema boyebi na biso na bozindo ya mokili mibeko principal ya ba, ya ba esprit wana to benga esprit divin oyo efongolaka oyo efongolaka bizibeli nyonso ezali oto zokobenga lokola kolinga loposo na biso obota maposo mwindu po ani okepakola produit o change yango tango pakoli produit o change yango ça veut dire ozo diminuer bokasi ya nzoto na yo puisque nzoto mutu mwindu nyonso tu ezali na trois couches ya poso mais nzoto mundele ezaka na couche moko ya poso yango mundu mundela lumbaka solo air nyonso tu akosa une semaine na chocolaté mais ba système ya ba parfum o ba on ba chaka. Si vous avez un peu de temps, vous avez la parfum. Vous avez un peu de temps, vous avez un peu de temps. Vous avez un peu de temps, vous avez un peu de temps. Vous avez un peu de temps, vous avez un peu de temps. Vous avez un peu de temps, vous avez un peu de temps. Vous avez un peu de temps, vous avez un peu de temps. Vous avez un peu de temps, vous avez un peu de temps. Vous avez un peu de temps, vous avez un peu de temps. Vous avez un peu de yango na biloko na biso nyonso oyeyaka na kati ya ba adresse na biso ekutaka ba adresse vide to pour to changer ba identité to koma ba George to koma ba Joseph to koma ba Michel to koma ba oto zo benga ba Jean siko ba to nyonso biso to yibi ba ngote donc to za contacte to perdre contact to zo si contact ne maile na chef moi mais to zo si contacte to za derrière tous les peuples du monde pona makambo otali ko bakisa to lobate exercice en répétition. Dans la carte exercice en répétition, ils ont l'habitude de dire que et qu'on bâtisse la bise, on trouve dans le roi Bokasi, il y a qu'on l'éca, oh, il y a tout beau tamis na yango. Pambate, tu vas la accompagner, namili moya bako la bise au nion sur y a payé toi en plusieurs assistances y a bas makambo. Donc ceux qui tout lundi makambo itali exercice en répétition, tu zongisi makambo na bise, bah chrétien bah il faut ça mais anza mais dimanche, mais dimanche habiter bise ça mais vendredi. Mais bah ça y a un aléki, bah bimisi dès makambo anza mais na bokeseni ba yeba ba changer biso ba kombo ba kuti biso nzambe to benga nzakomba ba ba bi ala mais pourquoi pas le roi bino bo nzambe ko mone ala botika biso pe to sai la ndenge to sai la kanza komba alinga kanini pa na biso nzakomba yebisa biso teke to mela makila na ye to li anzoto na ye nzakomba yebisa biso teke po na to sambe fo to kanga misu to fukama ça veut dire mutu nyonso azo kanga misu azo fukama azali esclave nzela e ko mona na te. Après nous allons monter, il faut tout tirer par punition. On a oh yo par colon, par élan qui biso. Pour notre zone, si qu'on a qui bobiso, et surtout zone qui bobiso, y a mon émetteur pays sabiso. Et toujours bien galopo là, accomplissement. Dans la carte magambo itali, accomplissement y a promesse. Pour notre accomplir promesse, auto le moment la souffrance, auto zone les réunions sur gembo que zali n'a pas si et singel n'a biso qu'on remplit batache union, son pour la puissance divine et bandeau ça là automatiquement na carte n'a biso. Et l'unico loba été Nzela oto zali kotambwa na ngonga oto zokende to zali kokoti sa tope kobakisa ba makoki oye komema biso na point final ça veut dire bana bilaka to zali belé dans mokili o mobimba batu tout bina kata mokili to za bana bilaka mais to na bana bilaka ya négatif to za bana bilaka ya positif bana bilaka ya négatif bazali bana bilaka oyo bakoya na promotion ya kotangisa ba makila ya batu bakoya na promotion ya kutumula mu mabele mbangu mbangu pona otika ba dega. On nous a mis en salaire mon kill, nous avons appelé ça qui a 5 structures où ils ont battu la mon kill. Dans la carte 5 structures, on nous a appelé ça la carte mon kill. Alors, il y a noyau. Noyau, on a le quoi à Kaboula qui a deux parties, noyau interne et noyau externe. Noyau interne, tout le bagage est allé solide. Ma banque, le roi, va diamant. Ma banque, ils allaient support, ils ont protégé ma belle contre l'érosion, contre le tremblement de terre, contre le roi, la puissance yamaï. Noyau externe, ils allaient le roi liquide, où ils allaient voler, ils allaient mercure. Babilo ke bele to zala ki na manto manto pe to bagaza ma bange uti na sama bele e bi misi mitu na muti na likola ma bele e so to respecte noyo wana te mokili ekota na déséquilibre so to respecte manto te mokili ekota na désordre to bagi to za troposphère troposphère to bagaza li couche ya épaisseur o ezo ko couvrir et sika ba minéré ezali pona to découvrir ango ezali plus ou moins na 12 km ya épaisseur to retrouver ango na ba plateau ba teke bo mona ba ndonge ba tonga ba ndaku na bango ya ba argile ba bengi ba termitière. C'est que nous avons maintenant asala gindonge asala qui est pour asala foyer na ifa que luka esika pour un ma banga wana ou se transforme et comme ama bende et za la kaya ou kende ko se poser wana le colon de babengi troposphère tout le bail coûte superficiel
coup superficiel tu vas dire mesuré tu es capable de surtout détecter babozindo ou est-ce qu'on a mal tu as dit que le bambou étal ou tu vas l'oxygène tu vas mon pépé et la cinquième structure de la terre mais la catinango étant bolaka yango mo étant bolana odeur d'azote azote tu vas dire les aliments en couleur verte soit que couleur poli comme en couleur chocolat tant ils ont dégagé solo nangwana ils ont nourri bison nakata mon pépé ndele le bambou benga oxygène d'azote. Dans la carte makambo to loba ezali makambo ezali très capital même ba konzi ya mboka il faut ba yeba yango poto ba yeba yango te ba ndoke defa ba esprit ya bato e ba esprit ne ba ndoyo sa ba croisement zo bimisa ba guerre bato ba komiko welana ça veut dire makambo nyo soza ba plan oyo ba bindele ba préparer quand on déjà mais ce biso to yeto pour moi ba esprit nyo soza tia destruction na mokili peto kanga yango to tia yango na ba prison puisque nzamba ko kitate soki yo ba pesa o kakao na mboka nayo. Yo lo sana ngwe lo ko mokote. Uninga ya ibi yango pa na yo nanda kuno ake na ngwa sali chocolat. Après azui yo okomi ko landa ekuna zo memiso carton ya chocolat. Foti na omoko. Ifo yo mosko obi mana bo umbu wana poto tikala ka komema chocolat na carton wa no lia ngope mukie mais bango ba oli yango ko leka yo e vi na o ezala e mobulu mobulu. Donc pona ko sisa to lo ba ete senge to yeba l'alimentation d'alimentation. Donc toi yeba alimentation et biloko na biso o ko pesa biso ba puissance o ko fongola ba courant belema o nzamba tiana kata nzoto na biso esala pona ekuta na ba capacité o ba bombela biso ko lia ba biloko oyo epesa ka courant pona ba element nyonso ya nzoto esala pe e memayo na ba croisement ya ba makambu oyo lukaka o mwana mutu mususu na même ligne ton inter akeli akaka ligoro do ba bengi grenu o makolo mila ichochi. Le bail est grenu, on a besoin de oh, bon monde, bah chinois, bah tchaka, bah YouTube, bah zolia, ça m'a colomé là, il parle bien sûr de bengaga, il choti, azali na puissance, il y a souplesse, c'est à dire, bah tu nions, tu y a monde, bah c'est la esprit, bah zo sale la yango, pour nous garantir souplesse, bah ma kambuna, bah on m'ouvre c'est la qui s'embon, sauf esprit na yewan, oh ya collaborer, bah on est linga grenu pour la souplesse, bon moyen avant, avant d'olia grenu, alors ça n'arrive pas mon spécial quoi, avant d'olia. Dans le biscuit, le biscuit a pour nos macambo italiens, bellement le biscuit doit nous relier, tout en droit relier à Chochi. Pour notre côté, ça va. On te oublie notre souplesse, na carte, notre biscuit. Faut relier à Soso, Mingi, bas Soso, notre biscuit, on a Kokodiok. Pour notre côté, ça esprit à éveil. Il faut relier à Ndonge. Pour notre garantie, on te oublie notre Bolingo, notre biscuit, na carte à Mokilinde, bas pour bâtir le biscuit. Si les loyaux Africa, mutazali, na véritable amour. Pour tout bas, un véritable amour. On te pour relier à ya mon pimi. Mais biso twana biloko belé to lia ka familial bana ba oli esika moko ya monde e garantir bolingo les groupes des esprits planétaires to zali na esprit ya moto ba esprit na biso ya moto le loto otanga quelques esprits ya moto ya mutu mwindu to otanga lokola koko katanga azaji esprit ya moto ça veut dire le loto yesu ko to bimisa ba formule nde to andro benga ba esprit oyo po ba europesa biso ba reveni ya misala o bango bande ko sela puisque koko katanga emita bimisa ki mayele to technologie wana bazo tout baola mbama bende na kati ya katanga baosa nango ba ipasoli kwangula baosa nango ba tolotolo po mutu mwindu ana inyonga sabi ke mutu mwindu koko asala ke lokote meto bia ba koko basala ka koko katanga asala ka ipasoli tile na katanga basala ba ipasoli na mayele mundele te na mayele na biso ko mayele wanso bazo ngo ba industrialiser ngo nde to fongwa mi meme nde la tiasko ba loi par rapport ya ba continuous oya tia na Afrique bakoko za na ba tse wana te puisque bazo travailler pona ba mindele et biso ba génération le soto fongoli misute mundela ndo yoka ozwa ba pourcentage tanga jua pourcentage ya kuna sali sedik abando futa bana ayo siko na mboka no komi goi goi okomo landa te kuna ba futa bana nzoka mboka ba futa bana za mbongo na yo moko ayo pe sala siko sedik na yo sala pe ba loi na yo ke ande za boye mwana so abotami to futa e banda 70-20 so bandi musala to lacheye apomi ko dépendre ye moko par rapport ya fond o ya bando ozwa na kata société. Nous avons dit que nous avons voulu faire fin du monde. Nous avons voulu bloquer la fin du monde, des distractions. Fin du monde des athées. Nous avons croire na enseignement au papa et à la Gibiso. Nous avons dit que l'esprit de la monde est un peu plus de temps. Nous avons continué à expliquer ce que nous avons dit. Nous avons dit que nous avons dit que nous avons dit esprit de la monde. Nous avons dit que nous avons dit que esprit de la monde. Esprit de la monde est un peu plus de temps. Nous avons dit Tozali na koko Kilimanzaro, tozana ba koko ebele o bazali ba espoir moto. Mais tant to sa ba espoir mon pepe, tant to sa ko ba classement oyo, tozo classer poto bando bimisa ko ba former na ba prière, ya ko invoquer ba esprit oignon sou poto bando sa na ba misala. To ko vanda esuka boite tozela ba ke ba sale otonga, ba e ba lakso ka ndenyu bando chuba bato.
mais pas sur les conséquences na yango te nzoka le ba docteur nyonso o ba osela makambo ya batonga o mndele ko laksa batu et sengeli ba docteur batu mundu ba yeba ke ba premier docteur ba bima kuna na mokili Europe na 1620 ba se dirige kuna en Suisse yango lelo ba vanisa makambo ya doctorat mais tonga wala ba o tuba batu et pe sa déséquilibre na kati ya masse ya 1600 nzoto ba batu ezo pe sa ba malade. Maintenant, tu as makambo wana te mais par contre, tu as formule na bango oyo tu as le nom à la langue pour que tu aies le nom de la langue pour que tu maintenance na langue pour que tu aies le nom esprit ya mai. Esprit ya mai, tu as le nom de la langue koko nyangara bokulaka. Tu as le kuna na Équateur, na parc où tu as le Salonga. Tu as le koko na biso mwa kota na kati ya mai avanda kuna a protéger secteur wana kombo na koko nyangara bokulaka azali na puissance azobate la secteur ya otozobenga park Salonga pona bayi babilo kotende bandai koyiba na lokoso tozali na koko boku otozobenga lokola mukishi wa nyange koko mukishi wa nyange azwa mikuna na koto ya Kalemi yepe azaka kota na kati ya mai. Tozana koko ngelio na ampotaba. Koko ngelio na ampotaba oyo tolobaki aza mubomo. Yeba kota na mai na ngambu kuna kota mangengenge. Azo kengela sekter na biso. Tozali na koko Kasai. Azali pe esprit na biso ya mai. Tozali na koko Busira. Azali pe esprit ya mai. Tozana koko Wamba. Toko continue ba liste ya ba classement ya ba esprit nyonso otoloba. Tozali na esprit ya mabele. Tolobaki tozana kuku Pemba. Tozali na koko Kasongolunda, tozana Amisiri Katanga. Dans ce temps, koko Kasongolunda, toroyebe sa makambo ya koko Kasongolunda ete azalaki pandi pe bakunda ki bango vivant. Po ba déclarer ki makambo ya mabele na biso ke pourquoi bino bozoya kozwa biloko na biso botika eza ba koko na biso pe ba mindele bazoya bisa elinyos tout bakenda na yango lelo biso tikali sans identité. Bizaleli ya milimo mibale e milimo minei na kati ya mokili pe nabikela munyo su ya mokili milimo nyonso minei etambusaka otozo benga lokwa batu banso na kati ya mokili a partir bizale na bando otozo na milimo wana nzoto milimo nyonso tu ya petwa eboya likunya eboyi bokeseni eboyi bokabwani kasi balingaka otozo benga lokwa lisanga pona elonga ya mokili bazala na protection ya ba fami pona evolution. Les gens qui ont fait un accident, ils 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 ont fait un Molimo oto zo benga lokola ya moto na kati na biso batu pona to découvrir que mutu nyonso na kati mokila za 4 éléments oto zo loba batu o bazana be esprit moto na kati na bango ba manifestation na bango na nzoto ba silikala noki noki dozo munika mutu na ndeko na yo bozana ila mwana yo bota atomboka pamba azali na esprit moto soko esprit moto ayo il faut encadrer yango pona eke na négativité te mais et travailler na positivité. Ce qui est l'élément nécessaire pour protéger l'esprit de notre peau et travailler dans la catinaire et bien ça va nécessiter au nous embattre qui est alimentation. Il faut y aller au niveau de l'esprit de notre peau. Pour que nous avons un moto et un silicate qui est un peu de mêlée. Wana kozi na negativité mais ala moto mokole msuke te na zwi libanga oyo na zo lamba yango na tel degré et comme liquide na sali ba moule na couleur yango na forme et loko ngana na ngo po ça c'est ça l'esprit à moto dans l'esprit à moto ezate o ba chrétien ba benga molimo na moto yaka molimo na moto yaka bazana identification te pour molimo na moto ba ngo benga aloko ko dessoudre mabanga te pour comme mabende. Mais milimo moto biso to zolobela awa za milimo moto obiso to kokota na contact na bango po ba laksa biso ba degré ya ba chaleur oyo ko iko dessoudre o to zobenga lokola ba mabanga e mutu na mutazana esprit na ye ya moto biso to bi ba ko na biso bazali esprit moto ba mindele ba esprit na bango ya moto o boyoka ange Michael azali esprit azo tombo sa ba guerre nyonso ezo sa mana mokili donc ye mutazo pelisa ba moto wana pour na bango ba s'enrichir na bozu ya baninga et bino botikali isolé mais biso a peto na esprit na biso otozolo ba dotolo ba esprit ba na bato to boy mundele te to boy arabité to boy chinois te mais to lobi ke lokwa bango ba sela ko bango siko e komi ngonga obiso pe to sengeli to sela oyo ya biso
Donc le lobby na kati makambo etali batu o bazana milimo ya moto na kati nzoto na bango basili kaka noki noki pour na to batela milimo na bango wana ekoya na négativité te mettre travailler biso positivement pour na kopesa otozo benga lo wa bola mu moko o ezali na contenir mokili faut to eba alimentation biloko to ndope sa bango pour na capacité ya makambo bango na nzoto emona na physique na kati mokili faut to eba environnement nto o chabango et to chabango na ba environnement musical. Et si on a barré Bélé, à l'esprit de Bangwana, c'est la biso juste cause exacte, mais il y a des choses qui sont le contraire. Et comme on a des désordres. Donc, on a tout à l'heure, on a un cadrement, on a une place, on a une photo de Bangwana, on a une place, on a une place, on a isolé, on a un plateau, on a un teket, on a un dakou, on a un bon savant à biso. Moi, on a un ami à Mouki, on a dessiné, dessiné dans ma Bélé, on a dessiné, on a un photo filmé chaque jour, on a un bon savant. Tant bazo bomba yango tanga okola bako joa mayele wana oya bandaki nango de le basage babandisi oyo ko renforcer yango nde bako bandai ko renforcer ke mwana azali mayele mingi te bako joa makia soso bazu jaune o ezaka na kati na ngwana basangisi yango na matiti moko o ezali na kati esobe bazu egui oya tonga bapose yango ana kati kati mutu esika bongo ebeta pona ko alimenter mwana ezaki ndoki te basengi kuna makila Yesu te melelo ekomi muta beta libaku Yesu. Donc, on a besoin de l'objet que tu veux suspendre le coup de la paille. On a des musiciens chrétiens. Les musiciens chrétiens, c'est que nous avons besoin de la paille. Nous avons besoin de la paille d'Israël. Nous avons besoin de la paille. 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 Nous avons besoin de la paille pendant 25 ans. Nous avons besoin de la paille. Nous avons besoin de la paille. Pour la paille. Batu bako lemba, bako tika, bako mbo ya binzambi, nzambi, po bako mbo nyoso mindeba yaki nango El Shaddai, eza kombo wa nzambete. Jehovah Jireh, eza kombo wa nzambete. Elohim, eza kombo wa nzambete. Seigneur, oto zoko benga lokola, Yomashua, eza kombo wa nzambete. Batizas, bako mbo nyoso, bako mbo elipso ba die, eza bako mbo ba diable. Me bangonde soko bako tisibi soko la tsake, no, die la kisi nzambi. Oyo yo yeba ginza komba nza komba so bango babike die gal nza komba to ta so principe na caractère ya die na nza komba meto yo mona suko ke principe ya die za kuna pesa moko na zome onyo kwami pendant hiver pendant printemps pendant octobre pendant été al mongo na yo pesa ka 10% pa mutu mo obo mutu wana suko azana boutismate il faut suko bo ando tuna ba pasteur na binoke bo pasteur yo senga 10% yo pesa ka 10% no panane esa pesa a panzambe. Donc, on va te passer à l'ébande, mais on va te chambre exacte. Ça, on va te faire un exacte. On va te faire un peu de chabate. Biso, on va te faire un peu de chabate. On va te faire un peu de chabate. On va te faire un peu de chabate. On va a déposé responsabilité à Congo. Alors, on va te faire église catholique, on va te première politicien. Le gouvernement, on va te faire un peu de chabate. C'est que, on va te faire un peu de chabate. On va te faire un peu de chabate. So le lombo que zozo ngasima puisque église catholique ayaka ashina ka batu bambongo asale na école école na le loba na bandimi bazo tanga ba futa sou bambongo donc eza exploitation de l'homme par l'homme. Église catholique azubi so ba jeune fille na kata ba famille ba komba ma sœur ba ko sabi so ba osala misala nzambe nzoka ba ma sœur nyoso bozo mona na kata ba couvent ba osala misala nzambe te bazali ba boyi ya ba sango donc bazali ko servir sang ba sango na ba posa nzoto. Et ba masem sou ba ozo ba zemi ba nana ba okete ka ba onkuna na ba poto na ba famille adoptif ba okete cha misu na ba foyer ça veut dire mou koto ko tanga ba liste to pe ba nombre ya bana to ya batu na biso ya batu mwindu o église catholique a déporté na système ya spiritualité bokoyo kana mawa pende to sokende bo to lobayi ke ba église batu ba ko buka yango to to vana ka mukolomo bo monika kanda ya batu emati ba ndiko buka ba église po ba o comprendre ke ba église esa ila nzambe te bitumbo nyonso ba désordre nyonso za kata mukili source dango yutine na kata ba église eza ngobe bitumba te ko Rwanda eza ngobe bitumba te ke o président tel dégage to lobayi déjà ke makambu ya présidence ba mindele mbasala yango ba kuta biso na royaume tant to sala mission to lobela makambu oyo nyonso ndenge zo kende to lobela lipanda pe ki pwanza. Dans ce domaine, l'Ipanda, il y a un peu de l'Ipandas, à partir de mon indépendance. Mais il y a un bonsomi. Bonsomi, il y a un vivre ce qu'on a kiboyé. Il y a un peu de précision. Chinois, il y a un peu de temps, mais Congolais, il y a un peu de temps. Mais Congolais, comme chrétien, il y a un peu de Bible, il y a un peu de temps, il y a un peu de temps. Il y a un peu de temps, il y a un peu de temps, il y a un peu de temps dans le vide. Pour que vous avez dit que la Bible, il y a un peu de temps. Si vous avez un français, vous avez un camion.
yo salate. Ayo zo bakala, libanga mo matela muninga te. Bo yo siko ba mateli ozo comprendre ngo te tilelo. Donc to fongola misu to ebake ba matela biso déjà il faut to zonga. To lobi esprit ya mon pépé. Pour te découvrir ba to espoir mon pépé, ba to nyo to espoir mon pépé, ba zali ba to o ba sala makambu ya mbangu. Bangwana nde o to zo benga espoir mon pépé. Donc espoir mon to baza ba to ba silikano kino ki mais espoir mon pépé ba zali ba to ba sala makambu mbangu. Photo pâté la macam na bangwana, eza macam qui toko, eza na positivité, photo eba alimentation, bilo ni basenge balia. Pona, ba capacité à macam na bangwana et mounana. Il faut eba environnement ni to tchabang, il faut eba mode de vie ni o ba o vivre nan. Soto da ba savant, tant o sa bandako bomba ba savant na biso, ba ozala na ba consigne, ba ozala ba principe. Savant za moutou o abzara, ernyon sou nan zota moua cité. Savant za moutou o yo, azala ba tane o avanda pona o concentré li kam o yazo linga sa. Dota to koma ba nivouana. Netoye bande ntozo kabwa ba classe na biso espoir mabele potoye baba to espoir mabele bazali batu o balinga mingi makama mabele batu to mona ba osa kesa misala bilanga kolona na mabele kobokola ba bibwele ko tumola ba minere bazali ba esprit ya mabele batu espoir mai pona toye baba ngo basala ka makambu ya mai tozalo kwa ba pêcheur bazaba espoir ya mai tozalo kwa na o tobenga ba plongeur tozana batu ebele oyo bazola ksa biso makambu o etali Oui, t'as le coup là, mais ben, signification d'esprit. Donc, après, on reçoit que ça m'a dit, on a vu ça, les autres, on l'a dit, mais quand vous allez bêler, puisque tu vas y être coûté un envolu, ce qui m'a dit, après, c'est 444 000 livres. Donc, quand tu vas te coûter un envolu, ce qui m'a dit, après, c'est 444 000 livres, bah, tu vas te coûter un envolu, ce qui m'a dit, na l'ouyenge, bah, vous allez ligoter na la colère des ancêtres. Bah, vous allez ligoter na la colère des ancêtres, pas m'a dit, ma cambo, autre, solo, bah, sur les autres, bêtis, le solo, que. O ezan nan kambe ezan zo twa kimba ngouti. Ba tu mousous ba lingui ba contredire. Bo zala kite. Tan miso sala ki ba parkou. Tan papa diangenda kenda ki nan Lubumbashi kuna na 1958 na ya ane ki solo kele. Ba tu mousous ba zala kite. Tan ba mide ba pesa giye kor wana o ezan ki eko na kacha serke wana ba pesye al kumbi angona ki chase koma ki samedi na 16h. Le 10 avril 1960. Ba tu ba zala kite. Don ma wana moutou a zo confirme ke Oye zan an kambe zan zo twa kimbang. Biso to ya kikuna, bakangisa ebi so, ba ebi biso. Donc tan gana olo bako kipulu, kimbangisa ebi, ki eko kipulu, a ebi ki eba mensaje to. Ya ki med fwa kuna, pou nan ko deklare ke, so ki to tike ki eko, batuba kwa fuka me la yango, to ko zwa ba malediksyon. E vouloir ou pa, nde to zo kende moun pepe asika, oye zo ya, e jwa ko bimisa sekre wana nyos tu, bakonti bako deside wabi, e ki eko e bima. To verfiye. So les ekie côté, vous kangi biso bo saigne sur obolingi. So les ali ekie ko. Kimbangi sa kwei, mais so les ekie côté za pendant zo ta kimbang, ba gagner. Puisque tu veux déjà que bango ba yebi makambo kimbang uti. Bango ba zande famille mo ba kutani na coopération. Na ba mindele ba fu pesi papa diangé na ba mbongo akei kuna na makambo o etali Kartibiri na le 6 8 1968. Pona akei ko kotisa lingomba na bango na membre ecuménique. Donc bato baolo bela makambo nzamba ba koko. Mutu na mutu pesa vision na yo par rapport ya makam o bakoko ba pesi yo. Kosa na mona sentiment te poso so sa mona sentiment o rozanga ba element oyo e pesa o continuité de parcours. Lo ba makam na yo na limite. Ba misusu le lo ba uwe la titre ya Kwatulendo. Mais to lo ba deja ke Kwatulendo la nga na yo. Non Kwatulendo la soute ke biso to ba na otika na ba gidi ba to zela ke Kwatulendo azo ya aroyaka. Nga na yo deja to sa musa to za ba Kwatulendo mais ba lo ba ke to kozala na Mutu moko oyo agoye ko sansa ba kwa tulendo wanyo tuye mta kupe sa plat d'action ya kaya en charge. Mutu amo deja ya. So ba bengi roi divine. Ifo toye ba roi divine wana elamba ni na goya nan. Ifo ya na elamba royal. Busko bato bazo zela ke roi divine moko agoye. Ou bien bato bazo ba ke bazali ba roi divine. Ese boza elamba na royal. Po elamba royal ezo tambo la deja en ningi si bato bako mo sansa wana ba jean. Bato bako mo sangisa yango na batisia ba maputa bato bako mo sangisa yango elamba wana balobaki ekoya babengi yango rafia tambo omona rafia wana mutu alati yango ye wande bakobenga ye prince des éléments ye wande bakobenga ye longi po akoya na mode de vie ya sika siko bato ba wela bakwa tulendo bazata na calendrier te ya biso ba bantu ya deux saisons to depende ka na calendrier ya occidentaux. Donc, pour la ressource, ça t'a le principe général, moutou, ou azali na quatre éléments, azali na ndelote, pe, ezali na ba repas, couleur, ba chanson, ya louange, ya glorification, na ya invocation de l'homme noir, na fumigation. Pour na, ou tozo ko benga loko la, contemplation des astres.
peu plus de temps. Donc, on a un principe général, on a quatre esprits dans notre esprit. Au moins, mutu o asilika pamba pamba azaka soka sidiki pamba pamba lokwa espoir moto soka zan espoir mon pepe e ya pemba ngo e dosé kanda nesine e ta bwana ba combinaison mais na ba tumsu zan esprit moko il faut to bâtisser la capacité ya ba esprit na ele msu ya mon pepe zambu na se ya moto ezali kolo il faut to bâtisser e comme un équilibre moko donc ba secret wana ko bâtisser pe ezali to zan makambo etali appellation des esprits. Tu as un parfum, donc tu as un cicatrice, tu as un parfum, tu as une odeur, tu as un cocon, pour que tu sois attaché, donc pour que tu sois attaché, tu as un combo, tu as un pamba pamba, tu as un bango mingi, pour que tu sois biso nyonso tu as un zangaki. Kasi oyo azangi, mutu onyonso azangi, mutu onyonso azangi ba elema mususu, akoki pe ko bakise lanzo tu na e. Ba élément et singeli koyé ba ba directif des éléments et ba directif des éléments pour envoyer ba ba élément incomplet to koyé ba bango na ba bilembo au moins mutu mususu atika la ki di bozo et seli kamu ya otika ki di ba ça veut dire to quotidien to koyé ba ke mutu yo élément na elem sou ya mon pépé eza na c il faut to comme ça onsko egipo a capturer makambu noki to zali na ba tu mususu koyé ba makambu na retard yo et sageli kamu siko mais au moins après 5 minutes ya otunu o lo ba ginini. Donc, babilembo yangwana. Première directive des esprits. Dans ma commentaire, première directive des esprits, tu relouvais tes esprits à moto. Pour nous découvrir, azali moi, azali sanza, azali minzo, tu vas astreignons ton mona. Et fonctionner ma commentaire moto, ko tourner cerveau, na biso dans la actif. Pour nous comprendre mon kil. Ko baxer la biso, otozo benga logo la vie. Ko baxer la biso, otozo benga logo prolongement, ya chance, ya batu. Na détermination il y a parcours il y a batuna kati ya mokili ko sala ba makamu ndenge na ndenge obiso to linga donc na première directive esprit ya moto do yebi ke sans azali mo ya zali minzo to azali bazan ba role oyo et sala kana kati ba nzoto na biso bat. Deuxième directive esprit ya mon pepe pona to yeba esprit ya mon pepe to luka e mingi na ba se ya ba makasa ya ba nzete na ba se ya ba ngomba ndeto ko capturer mon esprit mon pepe malam azali na role ya ko pousa makansi na biso musika pona kosala otozo benga lokwa ba découverte ya makambo to kokende na ba déplacement ba monde planétaire to za troisième directive des esprits ya mabele to lobi to découvrir na ba likolo ba ngomba na se ya ba mai azali ko pesa biso otozo benga lokwa ba capacité ya ko se prendre en charge azali otozo benga pesanteur ya équilibre ya monde c'est que mutu mwindo longwara Congo longwe pays no Afrique oké na France ou comme na France au tambo a selon mibe ko France. Si ko lelo oyo français azu mi be koné aya cheli yo américain aya cheli mi be koné yo ko motambo la selon bango e ozo lela ke yo pasi e na bonga to ko bonga te puisque to motambo la bizaye la batu mususu il faut to boma bizaye wala nyoso to zonga siko na bizaye na biso ya monde mte ko pesa biso porte ouverte ya bola mu na biso so to sali yango te pasi bando baksama jour et nuit. Donc na troisième directive il y a l'esprit tozan esprit ma belende to bi ke to joango na likolo ba ngomba na se ya ba mai azali ko pesa biso to benga ba capacité ya ko se prendre en charge azali pesanteur ya équilibre monde. Donc quatrième directive des esprits tozali na esprit ya mai to découvrir na ba source ba mai na ba milier katikata mai na ba lelo en mai ya au moins ba ke no sa ba cérémonie na ba lelo en mai na ba butu. Donc il faut que tu aies un peu de salle. Tu as un esprit à maï, à zali, pesante, il y a kobotisa, babiloko, pe kokotisa biso na bozindo ya mokili. Neto ba yege maï ou ta na sanza. Donc mboko bomo na sanza tele mana katikati ya mutu. Ye wane mtalegi mboka nyonsu ya mokili na otozo benga lokwa ba maï. Premier degré d'évolution, il y a ba mili mo nyonso minei. Et tambolaga na accompagnement. Il y a 6 heures du temps, 6 heures du temps pour nous faire un parcours complet. Il y a Mukolo Mobimba. Ça veut dire, esprit à moi, tu seras au temps, tu seras à 6 heures du temps. Après 6 heures du temps, esprit à mon pépé, il faut nous quitter sa tension. Il y a un temps, il y a un temps, après 6 heures du temps, mais moi, tu es un donc, ça veut dire que tu as un bon moment pour approfondir les leçons aux nions. Dans la première, premier décret d'évolution, il y a Mili Mounios, toutes 4, et tant que l'on a accompagnement, 6 heures de temps pour nous couper sa vie sur le parcours,
y a parcours complet ya mukolo mobimba moto azali kolamba dans espoir moto a pesa biso makambo itali kolamba biloko ebela to li yango kitoko espoir mupepe azali kokitisa oto obenga moto pe azali kotambusa maloba na biso to pe otambusa makambo nyoso ya mokili espoir mabele ezali kovandisa manso donc mabele za support po muto azala il faut mabele zala muto acha makolo na ye na mabele espoir mai azali komela makambo nyoso. Donc voilà moi mon qui autre quoi que ça vient dans makambo Italie le contenu des esprits makambo Italie est belé mais c'est que toi déjà que ngongo ngongo yango ezali ko kende to koti 2017 to mec chiffre 7 azali chiffre ya détermination. Donc année onyo se ko lekela biso ezali année ya conscientisation na ezali année oyo milimo to zo lobela ya petwa oyo bakoko na biso ezo tambola elati lati batu batu ba ndo changer ka ba makambo bat bando changer ka ba directive bando tika makam ko ya ki ko ya ba ko bwa ksa ngo makam wa nyosu e ko zala isolé et 2018 net ko kote zali suko yo ané moko chiffre ya accomplissement et ba chiffre zo sala na kata makam bo so ba ninga ba sele ba chiffre yo pe fo sele ba chiffre na onde to lo baye ke nzambe ayoki ma wa lo ko somo yindo apesi biso deja makam na biso nyoso grand complet apesi écriture apesi alimentation apesi ndeni to bit sa banzo to na biso na ba kiti sa boko na biso ndenge nini to ko préparer o to zo benga lo kwa avenir ya bana na biso na mibeko ya sika sans que to copier ba ninga msusu mais lo kwa batu bazaki na na tembe pas ko lata mokili mobimba batu mwindu ba yebe ke so ba ke France pas na ba mwesile mais le lo ezay susu bongo te mutu nyoso zo mona sko ke makambo e changer ato lali ba carême na Kinshasa olobote nzambe pambolanga na kende France tango ozwa visa olobi ote nzambe na kumi soko osali vomo pesinga visa nzoko ke kuta nsu na pasi kuna donc mutu na mutu ayeba ke pasi eza deja partout eza soko tan oyo milimo ezo bunda pona kolongola mabe oyeyaki kozongisa malamu oyo eko delivre monde. Merci, merci vraiment bino moko bolandi messager hein, l'envoyé ya bakoko na biso messager ki mpulu ndenge vraiment décortiqué makambo ebele ezali ya koloba yango na sengi bino vraiment bo s'abonner na site na bino oyo ya YouTube lobela tout le cas officiel pe tango ya bayindo kuna nde to mesana mingi mingi kotia ba émission na auto sa ke longo na ndeko na biso messager koko ki pou na habiter messager ki pou une minute ya mo ya suka pour na émission bon mbote na ngala pesika na bakonzi ya Afrique mobimba ko banda na bakonzi ya Congo nzamba bakoko na biso atambusa mupepe oya lo bayeke ekotambola na chiffre 7 auto zali pona ko bongolisa makanisi ya batu nyonso eliko bake esprit ki mbangu azotambola na bakonzi nyonso ya Afrique pona ko changer orientation des programmes seke to bombi eloko moko te tobike bakonzi nyonso tozomona lelo bazali bana bilaka mais faut toyeba mokonzi na mokonzi ne lembo na eto lobi toza bana bilaka ya negatif toza bana bilaka ya positif ba negatif bazi yaki pona ko detruire mokili ndebo zoka ba guerre ezotoka wana baza bakonzi ya negatif. Mais ça peut avoir conduit autre chose au baguette bana bilaka bas ça peut avoir pouvoir mais basali bana bilaka et bakoko baye na positivité et ça bana bilaka monsieur bas na ba pasteur na katcha l'église bakoko baye bi pourquoi ba tchaki ba ngoti kuna pona tango ngekokoka ba kuti kama kamba kuna ba koya ko rejoindre lisanga au balobaye ke tozala 16,000 donc pona ko baksa na lobaka ke na pesi mbote na ngala mokili mobimba ba olanda biso nzamba koko na biso apambola batu nyonso apesa moko na moko oyo ya bongisaki mpona ye ya kosakate azaka na biso butu mpe moi napesi mbote na koko ngongo kuna na Japon nzambe akoko na biso abatelaka libota oyo tozotonga ya sika mpona kolongola ngelele mpe kolongola botutu napesi mbote na mama mumbanga kuna na Australie nzambe akoko na biso apesa nyonso oyo alobaki ete ntango biso tokoya akotambola na biso elongo mpe aofungwa misu na biso mpona tokundola oyo ebombanaki napesi mbote na oyo tozobenga lokola mamangoi na mokili ya Autriche napesi mbote na koko nzau kuna na Ukraine Europe de l'Est napesi mbote na ye moko mwana Hollande Esperan Bolumba napesi mbote na koko mabozi nzambe akoko na biso abakisa ya mingi koleka na oyo tozozanga mpe tolemba te kosimba yenda ya kupusa sango elamu ya bakoko pona mokili mobimba ekangolamu napesi mbote na ngai na ye moko mama Otembe motema alipasa na ngai ka nde na lobaka bomo mesano koko Shemsi Bantu napesi mbote na bakoko nyonso napesi mbote kuna na Kinshasa epai ba messager nyonso ya base fixe de la frontière
koko lunda kamosi simbaka yenda yebake ngonga ngo deja tozali kokende oko mangela lobaki ete likolo na seko ningana maele ko sila bato kasi biso to lembate to tambusa na lombango misala ya maboko oba ko ba pesa ki pona ebate la biso liboso vis-à-vis ya nzala o ezoya pendant 25 ans na pesi mbote na bakoko nyonso ya mokili mobima na ba oto tangi ba kombo na ba oto tangi ba kombo te nzamba ko na biso aza na biso nyonso elongo na pesi mbote na mama Adula kuna na London nzakomba apesa biso mayele bele pona to pusa sangwela mo ya bakoko eke liboso boyebe ba pezo nga na esika kimia eyinga ya bipa nyonso toye maga nzembu moko pona batu nyonso pe balanda biso ba comprendre eloni tozolo ya mbonde ko messager a imba nzembu pona clôturer donc bande ko nyonso yo balanda biso soki omoni place moko comprendre mala mote tuni question na yo kaka na YouTube na biso na ibi ke messager azaka le mieux placé chaque fois pour à répondre biso ne koyembi ata pendant 30 secondes pas mabongo et monsieur Sile liloba ya nzambe bomo ya seko oya bakoko na biso ekotika la seko na kombo ya nzambe ya kumutulendo ya mbanza velela nzakomba pona mokili mobimba mawa mingi mawa mawa mingi ndeko na mabota bato babungi nzambe bamipesi na banzamba bapaya ndeko babosani oyo ya bakoko na biso kimbangu ayokeli biso mawa ndeko atindi biso bamesaje na liloba ya nzamba bakoko na biso ya solo po ete bato bayeba nzambe solo mawa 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 mingi ndeko na afrika bato babungi nzambe bamipesi na banzamba bapaya ndeko babosani oyo ya bakoko na biso kimbangu ayokeli biso mawa ndeko atindi biso bamesaje na liloba ya nzamba bakoko na biso ya solo po ete bato bayeba nzambe tala bapasi na bitumba pe minyoko na mboka nyonso ya bakoko mabeza kolandalanda kaka biso na nzambe nde elongeza tala bapasi na bitumba pe minyoko na mboka nyonso ya Congo mabeza kolandalanda kaka biso na nzambe nde elongeza kimbangu mobikisi mokili mobimba kumisa banso abandimeli nzambe na nguya lolendo kembo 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 nzambe kembo yo kolinga mokili mobimba kumisa banso abandimeli nzambe na nguya lolendo kembo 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 nzambe kembo yo kolinga tala libota neza konyokwa mamoyindo po yo tikaki nzambe ya bakoko sala nyonso ozongela nzela bakoko bomo ya seko yo kozwa tala libota neza konyokwa mamoyindo po yo tikaki nzambe ya bakoko sala nyonso ozongela nzela bakoko bomo ya seko yo kozwa kimbangu mobikisi mokili mobimba kumisa baso abandimeli nzambe na nguya lolendo kembo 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 nzambe kembo yo kolinga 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 kolinga